Kenda na bino nyonso balandi ya Quelle Boule magazine na ndenge bozawana ebele pona kolanda magazine na bino oyo bo préféra pe bolingaka mingi bipai wapi bozwaka ba actualité générale pe ba information nyonso oyo elekaka awa na République démocratique du Congo. Tofungola Quelle Boule lelo pona koyebisa bino ke 55e réunion ya conseil de ministres et salamaki avec impact pe idéologie ezalaki présidé pa yemoko mokonzi ya mboka Faci Beton bolanda nini elobamaki. Réunion ya conseil de ministres salamaki vendredi 22 août 2025 ezalaki bongo présidé et pas mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Faci Beton na cité ya Union africaine. Bondi melangaki na maloba ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Faci Beton alobelaki makambo exécution ya ba travaux d'urgence ya banzela après ayaki kolobela lisusu ba inondation ya le 4 na le 5 avril na ville province à Kinshasa. Na même occasion a profité que lisusu pona kolobela makambo ya exonération fiscale. Pe troisième point na ye ezalaki bongo nécessité na gouvernement congolais ya koyeba kosalaka évaluation na ba partenaires sociaux. Boyoka compte rendu na nzela ya ministre ya communication pe média pe porte-parole ya gouvernement Mwana Mboka Patrick Mouyaya ndenge a communiqué. La communication du président de la République a porté sur 3 points principaux, à savoir 1. De l'exécution des travaux d'urgence sur la ville de Kinshasa après les inondations du 4 et 5 avril 2025 dernier. Le président de la République a commencé par rappeler que les pluies diluviennes qui se sont abattues à Kinshasa le 4 et 5 avril 2025 et au Congo central ont provoqué des conséquences particulièrement graves. Outre la dégradation de plusieurs infrastructures routières et d'assainissement, ces intempéries ont entraîné des inondations massives dans certains quartiers, aggravé des foyers d'érosion déjà actifs et surtout occasionné un bilan dramatique en perte de vies humaines et en destruction de biens publics et privés. Conscient de la gravité de ces événements et de la vulnérabilité croissante de nos populations face au changement climatique, le président de la République avait instruit qu'un programme d'intervention d'urgence soit mis en place afin d'atténuer les dégâts enregistrés et de sécuriser les sites à haut risque avant l'arrivée de la prochaine saison de pluie. Ces programmes devraient intégrer à la fois la réhabilitation de voiries critiques, les travaux de curage, la stabilisation des zones d'érosion ainsi que de mesures préventives à plus long terme. Grâce à la couverture ya santé universelle, sengeli na peuple congolais ayeba système ya santé na biso. Bolanda na commentaire oyo. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. À votre arrivée au pouvoir en 2019, vous avez trouvé un secteur de santé complètement abandonné et caractérisé notamment par la vétusté des structures sanitaires et par l'absence de construction ne serait-ce que d'un seul hôpital public depuis notre indépendance en 1960. Cette vétusté était symbolisée par l'hôpital général de référence de Kinshasa, qui était devenu un lieu moins représentatif du mot hygiène, du mot prévention et du mot curatif. Devant ce constat, vous avez conduit un diagnostic sans complaisance de notre système de santé, ce qui a amené à la conception d'un plan de refondation de ce système autour d'une vision phare de l'implémentation de la couverture santé universelle. Aujourd'hui, la République démocratique du Congo a fait un choix, celui de renforcer en profondeur son système de santé. Brique après brique, cette structure clé s'élève comme les piliers d'un édifice nouveau. L'INSP, Institut national de santé publique, produit, diffuse et valorise les connaissances scientifiques au service de la santé pour tous, le FPS, Fonds de promotion de la santé, mobilise les ressources pour garantir l'accès équitable aux soins dans le cadre de la couverture santé universelle. L'ANI-CNS, Agence nationale d'ingénierie clinique et du numérique de la santé, modernise les prestations grâce au numérique pour plus de qualité et de transparence.
La COREP, Autorité congolaise de réglementation pharmaceutique, veille à la qualité, à la sécurité et à l'efficacité des médicaments sur tout le territoire national. La RCSU, Autorité de régulation de la CSU, assure l'équité, la transparence et la qualité dans la mise en œuvre de la couverture santé universelle. Cette réforme vise à élargir l'accès aux soins, protéger les familles contre la ruine financière liée aux dépenses de santé, contribuer au développement socio-économique à travers le système de santé et augmenter l'espérance de vie de la population. Conscient que la santé est un des droits fondamentaux des Congolais, j'en ai fait l'un des principaux piliers de mon action à la tête de l'État. Ma vision est que tout Congolais ait accès à tous les soins et services de santé de base dont il a besoin, sans encourir une ruine financière ou économique. Opération Zéro Chege na Gombe zo continuer cette fois-ci bakangi et belé ya ba chege ba na bango na kan fungula bolanda. Opération Zéro Chege na Gombe zo continuer kaka ndenge bozomona la police ezo sala toujours musala nango ndenge sengeli ba oyo nyonso bomoi batandami boye bango nde balokotaki tango opération ezo salama ezala basi ezala mibali balokoti bango nyonso basangisi bango baye na bango awa na kan fungula ndenge bozomona bamisusu bazobeta beta misu oya basi kutu yoka ndenge bazoloba yebinga mwana te nalobika nde na kota na kata kasho mwa sika oyo amekana nyonso oyo ezolakisa musala la police ezali kosala pona kaka koluka kimia surtout na Gombe ba institution ebele za kuna esengeli te desordre ezalaka mobulu wana nde mabe makasi yango tina opération Zéro Chege ezosalama pona kuramase bashege nyonso kolongola bango na ville bazala lisusu te ville etikala kimia musala esalama kitoko po komona bashege kobaluka kuna ezosala soni pe pasi iki na commune ya Lunguli kuna na Maniema Kelbule sali constant ndenge nini population bazo vivre kuna na bandaku o bavandaka. Awa tozali na commune ya Lunguli na ville ya Kindu na province ya Maniema esika wapi toye ko constate bandaku nyonso kotoyo la majorité na yango na batol soko moni o remarquer ezala mingi bacha banzete babakisi mandala likolo pona ko permettre bango baki mamoi na mbula kaka ndenge ezalaka kasi bakote mususu tokuti bandaku ya babu ikwiti bakote mususu ndako etongama na systeme matiti misusu banzete kaka ndenge ezalaka na bafefo ya mboka na biso kasi na oyo etali bango ba installation hygiénique awa ba toilette nyonso tomoni awa ezaka ya coup direct misusu basalango na basak misusu bilamba misusu mandalala awa ezalaka système ozosokola mutuli banda makoli banda ozopesa bavoisin mbote et surtout soko ozonika lipeka oyebi nde loboko moko mataka lokola kaka ozopesa batu bayo to boni bino kuna na oyo etali bango courant ya SNEL awa bapano solaire nde ezalaka na impact ya kosakana te yango nde permetaka na bango bayoka mwa ndule ya radio bacharge ba telefone pe batala mwa TV kaka ndenge ezalaka. En tout cas réalité yango oyo kotala déjà ba condition population ya commune ya Alunguli na ville ya Kindu na province ya Maniema bazali ko vivre ozo comprendre que baza déjà na ba difficulté belé yango bazali ko senga na ba autorité compétente batala nanu kana bango de façon que ba améliorer pe condition de vie na bango po kotika bango boye et normal ata mukete et nini hekeyo oui epesi pasi mingi na komina Masina mama oyo na kombo ya 6 kautai na ekoteka kozonga na ye kaka mbala moko akwei akufi nini ebomiye bolanda na commentaire. Pasi kotala mama oyo ndenga kambala liboye akufi sur place tozali na quartier 12 na Kionzo na commune ya Njili landa lisolo selon information tozwi
Mama Siska tekaka bongo bakech awa lelo ya boulevard Lumumba. Mama Siska ateki 22h30 ngingo alobi fona kanga. Akangi bakech na ye atie na basak ake nango na dépôt wo atiki. Azwi saka mbongo atie na lipeka. Abandiko kene destination ndakupava na bongo na masina na quartier 3. Ako makaka liboso awa bayokaka mutu bouf akwei. Basimba Mama Siska batombola liboko ekiti. Mutuma courage aye azwi litoine atie na mutema yoki mutema ehebeta te. Nani osimba Mama Siska baotala karaboye. Heureusement bazwa numéro de téléphone babenga bana na ye pona koyebisa bango ke bayambango awa Mama Siska moyen te bana bayebo bakuta boye mama deja kufaki kala babandi olela yoka communication oyo. Mama biso oyo okufa ka kupelepe nini toyebite. Ana quartier 3. Yamji wateka photo yo na 12. Bakecha ba mbali. Lelo tiki na epe bien sisi ko tira pa kangi bilo na kecha la dépôt. Koya ka zo kitaka photo ka kwa kenda ku ala kwei. Koski bota so pe famna wa ba liye koski bota mama kile ko be mama mis. Tina solo na mawa. Ipasi makasi mama ya biso wewe ko teka to kima na ba ba mbango na ba kabasele. To kima na ba mbango. En tout cas, ezali kopesa pasi kasi ndenge liwa ekomi na Kinshasa, mutu abeta libaku akei, mutu akoya kaka ye moko akei. Yango baliwa oyo esengeli penza autopsie bayeba ba cause ya baliwa ebele na Kinshasa po eza normalité. Ekei! Na komi na Ntsele bakangi moyibi ya machine ya soudure yeyo ba présenter. Jeno bozomo na tonda bapake boye lokola jango mabende aza mutu mabe ya monisa batu pasi na komini ya Nsele sora kutani ne loko kosakana te ya koyiba okolela ya monisa bagister pasi nzoka bagister machine bozomona yango permeta bango batie mwa courant batie kuna bandi bongo kosude biloko ya batu ya muyibi atali gauche atali droite abi agister o lokwa azala malili na ya kotela ye awa ya puku maleme niao agister alalaki apikola machine yo tout la mwisi ya zaza balandela beko balobi yo oyibaka mingi lelo kosambwa baye na eti ande bazali komone wasa na maboka bapa polisa na komini ya Nsele yo kanenge bali ko expliquer s'il vous plaît banga mabende chaque jour to lelo maye amemina posta sude na jantu wana kwa kienango ndi batu bazali na secteur ta bamoni na libende bamoni kaza mtu a secteur te oki na libende ya batu wapi libalandi batie maboko mwana bandaye ko beta ya ona mai baonte baya na pa bakonti bango bazwa basabu sana ba papa muyibi ozape jeune tala nzoto moko sam suste ata zelo apambo ko tekate na mai pena njilo koti ata malile za elangano bimiso tekizelo yindi mino ya yiba pardon mbadi nini heke yo première édition ya quitter les prisons ezo banda bongo du 29 au 31 août kuna na États-Unis na église libérale Victor Jonathan Soukami pesa biso ba détail. Lelo nzamba kosala oyo ayebi kosala mikolo etikali ya kotanga na misapi po na quitter le prison oyo ekosalema na États-Unis d'Amérique précisément na Washington yango yese koki na église libérale oyo ekumbamaka epai ya l'homme de Tikotak l'apôtre Christophe Ngandu mokitani tope mwana ya papa Aidi na bala kaka nzambo asalaka epai ya papa ye wana pe azosala lelo epai ya apôtre Christophe Ngandu l'homme de Tikotak mwana na nzambe tala moma ya kozwa délivrance yangoyo moma ya kovivre bâton ya guérison miracle avec des témoignages batu oyo bazalaki lié bazozwa ba délivrance bazokangwama makambo zofungwama yoka ba témoignage webi mwaso oyo azwi zemi ya liboso elle a eu sa première grossesse zemi elongwe elle fait une fausse couche azwi ya mibale elongwe deuxième elle fait encore une fausse je pense ayi kozwa ya misato je pense que c'était la troisième nayebisi boye je lui dis ceci sala na kondima et la foi tokobokola zemi oyo na mabondeli akena hôpital ezalaki extra utérine ezalaki libanda ya matrice tobengi mungangawa on appelle un médecin alobi zemi wana esalaka ata 3 mois te il dit que ce genre de grossesse ne prenne pas 3 mois ekosala ata 4 mois te ça ne peut même pas faire 4 mois maman oyo aboti je sais que l'éternel est grand je sais que l'éternel
Je sais que l'Éternel est grand. Et notre Seigneur à nous. Et comment? Il est au-dessus de tous les dieux. Et comment? Il est au-dessus de Tangu bitume komi ya banzambe. Nzambo ya yo. Ton Dieu à toi. Azali kolo ya banzambe Il est nyonso. au-dessus de tous les dieux. Tangu banzambe ya ba famille kotelema. Les divinités des familles se lèveront. Comment rater? N'oubliez pas peur. Loba ça y est. Du vendredi 29 au dimanche 31, 3 jours il y a miracle, 3 jours il y a délivrance. Avec l'adorateur frère Steve Mwanza oya bengisi bana na nzambe nyonso baya yo mutotuni ngai esike kozala tozali na États-Unis d'Amérique na Washington City na salle Performing Art and Event Center. Yaka deja ozwa place na yo po awa nzambe ya tikotak azosala azo continuer toujours kosala. Ozalaka en Europe réservé place na yo, ozali na Amérique latine, ozali na Mexique, ozali na Canada, ozali na baita mususu ya États-Unis, pusanaka deja, yaka deja Washington, pomona oyo nzamba kusala na kati ya bomoi na yo. Okoki kobenga na numéro oyo ezali affiché ya États-Unis d'Amérique, ba précision nyonso oza mobimbo yo wapi. Po ba écriture na yelobi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Keyo. Oui. Jeune fille oyo na kombo ya exaucé tokutana kina ye akindaka kosomba malala azakara na fond ya 3000 francs ya pamba pona koya koteka pona koliesa koko na ye. Kombo na ye exaucé jeune fille bomoni avandi liboso ya mesana ya malala boye kop nyonso asalaka yango yo avandaka na koko na ye na quartier Kalunga na commune na Selembao kasi ndenge bomoni azoteka malala na ye boye azoteka yango nyonso na fond kaka ya 3000 francs kokamwa. Tala réalité oyo batu misusu bakutanaka nango na Kinshasa au moment où kote mususu batu bazolia bazobwaka biloko na fulu soki obwaki miso tali boye déjeuner ekuba ekeye zongi bashawarma pizza epai kasi awa exaucé po asomba ata mwanga inga yo bomoni simila loboko boye balia na koko na ye ifo nano akende na rond-point Ngaba na batongo deja na 3000 francs na maboko kosomba malala epai ya ba mama manevre batekaka na rond-point Ngaba wana mo mupikwa 1000 francs 1500 ensemble aye atiango na mesa po na koteka. Tala kaka yo moko tokoki kotanga 1 2 3 4 5 6 7 malala s'il vous plaît. Yangonda tena mesa mwana mkeso ka ye mwa 200 fois 300 fois sombi client azui aleki nzela yepe ayebeli ndenge nini bakoki kochamu eloko na munoko essentiel journée leki ekijose omwana batie 10 malala 15 3000 tosombaka ko esunganga na koko nasunga koko na mwa savon na somba. En tout cas, exaucé aza exemple à suivre po aza lokola ba jeune fille qui lelote ba mesana bango ko yenga ko yunga na pamba na balabala au moment où exaucé yeyo azo sala kop na ya malala pona ko sunga ye na koko na ye bazo kata mo eloko kolia bo sunga ye bo che maboko batamite malamu bo matele exaucé ata fond e ko sunga ye makasi nzamba ko pambola yo po ezande sika malamu kolona exaucé aboya na ye ko sala n'importe quoi azo luka pona survie na bango bande kwa diaspora batamite malamu situation azo lekisa eza ya pasi makasi nzambe sunga exaucé akelela te azanga kata eloko kolia te et normal. Okay. Kokoma millionnaire lelo na République démocratique du Congo eza facile. Beta kaka winner loto na 500 francs ya pamba ou gagner ba million. Ça va. Ouais. Oui, que tu bosses dit. Mais il faut se rafraîchir mon. Vous en avez région petit. On y va mon bébé. C'est l'ambiance. Hein? Vas-y. Qu'est-ce que je peux vous servir? Comme à tribune. Oh. Vous mettez. Oh. Mesdames et messieurs, il arrête les temps. Champagne, fiston Saïsa. C'est la vie, hein? Il y a beaucoup de gagnants. Certains sont parmi vous. Composez étoile 404 yes. Bedana Jumbo avec M-Pesa. Du nouveau. Aussi avec
tozobeta. Condition de vie nini population ya quartier Mitendi kuna na commune Mongafula bazo vivre bolanda. Awa tozali bongo na Mitendi na commune ya Mongafula. Population awa lobi bazaka na ba problème belé, surtout likambo etali mai wana kuti ya koloba te. Courant n'en parlons même pas. Likambo etali mai awa soka sosa beti kokoriko. Opération bandi ekiparate. Papa, maman, mwana. Zwa bassin tchana mtu. Lokola ndeko bomoni bien ki funda bilamba nyosa tuli ki angoli kola mutu bazali kokende. Eza faut agiter. Lemsu yoka sako ba bengane na ndaku luvunu na nge. Akei ko luka place balezali liziba akota kuna abanonika bilamba tchaka. Ba wese na ba sala ga awa eza ba système wese a coup direct. Wese esenga foza na technique moko ya sakana te soko fandi ko fanda nyonso te ko kitana sete ko kanga na mabele te potango e lâcher qui quand sutuka boye. Moi systématique rozonga be moi infection la tio na nzoto. Non esenga foza na moi technique moko ya reposer. Wenze a so kuti bateka ka matembele. Ndunda. So jour année za jour a chance mbinzo. Pokuta ta kwisa pete awa. Wona poso leta Thompson okoko lololo. Non. Lucas centre de santé kotoyo keleve. Comment na awa lokolo bato vivre na mboka me tozali na Kinshasa. Population leli pa ya bakonzi yoka. Awa tozo vivre penza difficilement na souffrance. Mai ma pasi kokita kokende kozwa mai nzele peza te. Ezala moto ezo komate. Tozo mona pasi ya solo tozo mona pasi. Loko tozana Congo. To banzi ete bakonzi bayoki. Heke yo. Hôpital moderne pona ba congolais nyonso esi eyeba na TVC médical papa mama ko buka na te yo mtozana ba problème ya mbasu ya ba rein kende na TVC médical kuna na ngiringiri na veni Kenge 77 pa docteur Benjamin Tatete na mama Violette Tatete kozala jamais déçu. Après avoir kokende mikili ya poto kotanga kozwa mayele nde bayaka bongo na République démocratique du Congo ko investir na domaine ya santé. Bango banani ezali bongo couple Tatete ya docteur Benjamin Tatete na mama Violette Tatete. Ba na disposition ya ba congolais hôpital moderne ezali correspondre na ba norme internationale awa na RDC. TVC médical oyo esilisa kisakata kiduka pe kisema ya kokendaka kosala mulongo kokenda kozwa soin na Suisse na Inde soki wapi po nyonso deje ezali ba service nyonso ezali bongo organisé na TVC médical bongo côté ba pareil wana kututika na yo ba pareil ya qualité supérieure bongo côté ya ba personnel kuna kututika na yo hautement qualifié rigueur ya ndenga defote oyo Benjamin Tatete azalaka nango kuna kututika na yo yango résultat nango emonanaka na qualité ya soin malonga bapesaka na ba patient. Papa mama tika na yebisa ibinoke na TVC médical boya oza na mbasu oza na diabète oza na pota songolo to pakala ya kambangu na TVC médical bayeba ko consulter yo bapia yo ba soin de santé ya malonga bokanisi esili na TVC médical bazape na maternité oyo bazobotisa lokola mikili ya poto kasi na prix ya dara veut dire moins cher s'il vous plaît. Na TVC médical kuna soki okoti biloko bayaka nango tongo midi pokwa bosana po bazali na service mobimba e kozwa soin na yo bapesi yo déjeuner na tongo na midi olie na pokwa polie bachange na bilamba. Na TVC médical bazali ko assurer soin de santé ya qualité ya malonga awa na Congo. Ekei Junior Ndala oyo azali reporter ya Kelboul magazine na yo séjourné kuna na Kindu na Manyema sali constant ya wenze ya lombolombo oyo ezalo kwa libongo na bango ndenge nini batekaka. Batu bakendaka Kindu bayebi wenze ya libongo ya lombolombo awa ndenge moni yango boye toza bongo na province ya Manyema wenze oyo kolanda ndenge za boye te ba mama bazoteka na se ekotisaka mbongo na ndenge ya kosakana te ba vendeur chaque jour bazalaka obligé ya kofuta 1000 francs ya étalage kasi ba konzi ya ville ya Kindu ata mukolo moko te ba lota ko moderniser wenze oyo kokamwa ba mama bayaka na biloko eutaka na ba wenze ya kati ekatisaka awa na ba bwatu ndenge omoni bayaka na yango awa na wenze oyo pona koteka
constat tosali eza ke biloko ezotekama kaka ndenge ezalaka koto oyo bazoteka mafuta na mopanzi ndunda me ndunda na bango batandi na mabele. Constat mosusu eza ke na wenze ya libongo oyo batekaka bitabe kaka ya mobesu yo moko kende kotelisa po awa ndenge biloko yelaka na koteka mbala moko moyen ya kotelisa yango ezalaka te. Pasi na bango ezalaka nde na ntango ya mvula po bazalaka na esika ya kobombela biloko te. Wenze oyo mobimba baza ata na toilette te. Awa soki oyoki posa ya grand besoin to pe petit besoin pesa ebale mukongo sala posa ya motema na yo si mozongi oyo koteka. Posa eba mama oyo ezake batongela bango wenze oyo zo répondre na ba norme po batekaka na ndenge esengeli yoka communication. Hapa tuko kubichi Mendako ndio tuko hapa ya chakula yote ya Kindu ndio tunatumenia hapa kubichi Mendako. Sasa condition tuko nayo juu ya nini? Gisi ya batu penea, gisi ya batu kujisha, iko nini aipermete hii hali ni tuko hapa. Hapo vile sasa ndio kunyongoza. Ndio tunatafuta gisi ya kututengenezea, ya kutujengea vibanda, ya kutusaidia nini? Msaada kabichi Mendako. Ndio ile kwa pale ndio tuko napenda mtutengenezee. Kosa manjia, kosa ginyetu yote ni kubali manjia haipatikane. Yatoka tangu Kasongo, Makibombo, mamingini mbalimbali, kwa hiyo kufika hapa shida. Tunauza na sisi tunateleka. Tunauza na sisi tunateleka. Na batu bengine banakuya banakia kuuza banapeleka na abo. Awa tomituni yango mbongo ba mama bafutaka ya tike étalage chaque jour ekendaka wapio po ata urinoir ya pamba na kati ya wenze oyo ezati ezalaka te makambo soni boy. Eki érosion ezotungisa population ya quartier Kalunga kuna na commune ya Selembao. Quartier Kalunga na commune ya Selembao, population balembi na bango likambo ya érosion. Awa botala bino moko ndenge quartier koma pasi pe mawa érosion de érosion emema banda kwa ndenge na ndenge awa tala ndenge batikala ba misusu kutu batikala ka na ba demi Dakar donc ba parcelle etikala ka ndambu net ba oyo tala nde baza juste na érosion donc moindre mvula kaka bango pe ba se retrouver na kati ya érosion oyo. Population balembi baleli na micro quel boule mag boyo ka bango ndenge ba communiquer tolo bakutu te ba mvula na ba mvula banda kwa kitodo obe demi quartier kenda yimoko zo mone mingi batelengana babisu totsaka ngo bandambo yango tozo se trouver kam gobe ko kutaka bu eska to keto yebite papa bango moko kaka ba mona tolela butu mo ipona bango kaka biso ni to lo bati mo azomo tato tiko mina suka nelanga to vivre na biso bien papa mena mbula passe ta mapango nde tikali biso avenir nyonso yango ekenda direction oyo eza direction mo eke timo nga fula eke subo tina makala me ebeba kabo wenza munene ezalaki mwa likolo awa babande ko benga wenza malanga me bande region oyo ya donc moi ezate donc mbula soki ebandi tozala na kimia te bozobanga kaka tolalaka te mato ika libanda tala kuna ndenge kei bandako ekei donc bato baperdre ebele mukujambo kuno tukumina patu sana pashi ya moko kuzwa de so kwa kushaza biso palasi so kwa kulubanini na yekaka na bisute so kwa kubongisa la bisuna bufana na kubongisa yekaka toloba tolemba la biso yemo ba mkonza mboka akita non sur le terrain a tala biso abanda ko tire so ba 1 mètre ya pamba na minute po to anelanga so ka mbule bandia tolala pongite botala kuna likonde banda ko ekweya biso banda o to temo za ki lupanga batu ekweya to tikala ka bo pado ba mkonza mboka penda ya ko sunga ya fati beto eloko population ya quartier Kalunga na commune ya Selembao bazali ko senga na bakonzi ya mboka balukela bango solution pona likambo etali érosion oyo surtout na période oyo tozali elanga
po soki bakomi na mvula balalaka lisusu malamu te litoi moko libanda moko na ndako po soki kaka moindre mouvement pa basote mbala moko yango basengi na bakonzi ya mboka na badepute nationaux pe provincial oyo bango bavota awa na commune na bango Selembao baya kosunga bango sino mwa eza te. Bavandeur ya wenze ya Gambela na direction ya Ethiopie kuna na veni Maringa bazoteka likolo ya salite. Tala fula monene bozali komone matangomba boye kaka nde bomoni yango ekotisi bato misusu bandaku bato ebele babela kaka likolo ya fulu oyo ezwami awa na direction Maringa na croisement Ethiopie. Cause na yango banda misala ebanda kosalema bakoto oyo batimola bazelo ebele meke baya babwaka ngo ka na direction Maringa oyo wo ndenge bomoni yango boye salite poto na ndenge kosakana te donc bavandeur bakoma oteka na bango ka likolo ya fulu likolo nango bakisa chudia kubola population bazovivre ka na salite ba mama baleli bazokoka su koteka malamu te po fulu oyo eza ko indisposer bango kutu misusu bakomi kosenga na bango libala bavanda pona ka likolo kokima fulu oyo kokamwa kutu misusu balembi na bango koteka awa likolo ya fulu bisika msusu kokende ezali te bakomi koluka na bango libala basengi na nzambe babala epo bakima ka koteka likolo ya fulu ya salite oyo yoka ba mama bango monde ba communiquer mibali babala biso po toteka sute tolembi fulu papa tolembi fulu tolembi telende toteka sika salite maladi papa maladi kute ebele bakota bandaku mpo na fulu ebele mpe bakokufa mpo na fulu kaka tolembi fulu ezolongwa te tokomona posa nzamba pambola papa moko boyasukanga naza veve natika koteka na fulu boye papa gouverneur yo bavota batiaka bokonzi mpona kosunga bapeuple salite boye yo papa gouverneur okipe so bapeuple te biloko bakipeka bafamille na bino en tout cas makambo boye eza normal te bamama oyo bazoteka na Maringa direction Ethiopie basengi na bakonzi batalela bango likambo ya fulu oyo po tike bafutaka eloko moko ta malongo esalemaka kote oyo kote propriété 0/0 basengi na papa gouverneur ya ville ya Kinshasa. En tout cas, et pas babourgmestre na niveau na bango, baza ne loko osala te. Basengi na yo papa Daniel Bumba, tala direction Maringa la croisement Ethiopie. Fula moneno ebotama sunga bango o interpeller bato bazo sa misala kotoyo. Baya kolongola fulu oyo po ba mama pe baza na besoin koteka na tranquillité nyonso po soki bateki te moyen ko vivre ezate ko po moni bazo sala bazo teka ba biloko ebele ya kolia kotoyo yango nde sungaka bango po na survie na bango kotika bango koteka na ba conditions eza normal te tala koto banikiseli epondu tanda zo mema ka likola poto mama musu koto atandi biloko ba vivre frais salite kaka wana koto musu bazoteka bandunda koto musu bazokata kaka na kata full na solo oyo eza kopesa population malade na ndenge mukete et normal te. Page Rose ya lelo tika to souhaiter heureux anniversaire na Naomi Iyolo Libonyoma oyo azo célébrer anniversaire na ye lelo kuna na États-Unis na mboka ya Texas. Cadeau signé papa na ye Justin Bonyoma oyo a souhaité mwana na ye Naomi Bonyoma heureux anniversaire.
ya lelo ekomi na suka Kelboul magazine na bino oyo bozelaka mingi na bandaku na bino tika soki bomoninga elengi boye bopesa merci na Trésor Toussaint o azalaki bongo derrière caméra pe madame Karine Mbembe o asimbaki édition ya lelo Victor Jonathan Soukami azalaki wana pona ko assister bisonga na bino tokutani lobby na même occasion ya ko servir bino.